Biso nyonso tosabone na chaine moko Madiasa TV. Etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Luwe andima Madiasa TV. Chaîne kitoko na chaîne suivi. Madiasa TV. Chaîne kitoko na chaîne suivi. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Madia Star TV. Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social. Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Madia Star TV. Etalema mona te bato bandima Madia Star TV, Nzamba ba media. Olingaka bagag bamis bapib na bateatre sabone. Bonsoir na balandi nyonso ya Mabi ya Star TV. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Tika ete Nzambe alola asala bino bolamu. Lelo nde ezali nde lelo tozali na kati ya na fleuve quoi. Tozali na nzela ya mai. Bandeko na ngai, toye awa comme habitude moko komela mwa eloko nde babaka kelo na yo eza na tala yango. Tosali ba course air moko kaka bongo moto moko epema ba stress kaka Congo komata kokita. Yango moi toye na esika oyo ya bien oyo kozwa mwa mopepe ya kolia mwa kwanga ya kolia mwa makemba babi esalaka kaka mwa bien babi talaka kaka babi mikolo ifo komata mwa kilo la star a perdre 5 kilo na Congo ngo bake toyaki toujours mosala babi oyo ezali émission so bakwa Angola veut dire que ba Congolais na ba Angolaise biso tozali moto moko. Balobi bandeko na ngai toza na besoin support na bino na kati ya Mabi ya Star TV. Na kati ya Mabi ya Star TV bandeko na ngai toza na assurance maladie epande na biso Yannick Assurance. Bayebi kaza intéressé bandeko na ngai contacte toujours numéro ya téléphone eza wana nakozanga ntango kopase bino numéro ya ndeko na biso Yannick Assurance. Babi na kati ya Mabi ya Star TV bandeko na ngai tosalaka nyonso, tosalaka suki ba analyse. Soki boza mpe na lisolo bandeko na ngai opesi la star akobeta yango na kati ya Mabi ya Star TV bandeko na ngai par la grâce de Dieu toza na fondation na biso Mabi ya Star bandeko na ngai toza na besoin ya lisungi, toza na besoin ya lisungi na bino bandeko na ngai. Ayebi kaza mwa elamba, ayebi kaza na mwa sapatu, ayebi kaza na mwa sengle oyo olata te bandeko na ngai. Oza wana obengi biso place ozali bandeko na ngai, nakoki na ngai koya kodeplace po te nazwa biloko wana po te ya kosunga bandeko na biso na mboka ya Congo. Bandeko na ngai tongi tosolola na bana na biso ya mike baza tomoni bango bazoteka babougie moko banzete moko boye bayebi banzete wana epesaka mwa solo. Tokoyoka bana bandeko na ngai babenga yango nini? Hein? Anti-moustique. Voilà. Deja na mpona koboma bandeko nde tovandi momalema mike mike mininga wana sikoyo ezokimisa yango bandeko na ngai. Bano baza na besoin ya lisungi, ye lisungi nosungaka wapi? Soki osungi mwa petit bandeko na ngai, Minerval ya Nembo meza lokola $50 par exemple, $50 mpona baekole ya Congo. Okoki koloba mpe la star mwana napesa ye nga mawa leka ntina cameraman na yo azongela ye ofutele Minerval, bazala bango toujours na quartier oyo. Bandeko na ngai tolanda sikoyo à suivre. Bandeko na ngai a tozali na a toza pia ya Limonzo Bomongo, a tozali na Bomongo na nzela ya mai, na nzela ya mai toza na bana na biso awa tomoni bango bazoteka wa biloko na bino ya koteka, baoteka ba biloko oyo ya komono nani biloko makasi wana ni Shadrach komo kitoko ya na pesa ko papa be mama papa na ba baka papa kwa ni mama te. Ah, ok ya bon komo nani Petit Richard. Eh koma leka ya leki na nga komo bane Petit Richard. Babi musala oyo bozosala ngo ndenge nini? Soki bokoki expliquer baotala bino wana. Doa mwa volume ya ya. Topesa tutie na se wana mpona na mbiti wana baswaka. Baswaka makoso baswaki makolo batika tache ya rouge. Lakisa nga yango na. Ba oyo. Ok. Na bana biso balobi oyo batiaka yango neti ofandi kota mai awa, batiaka yango mpona kokimisa neti banyama mpo baswa biso na makolo te. Sikoyo ide nini oyo epusa bino ke bosala oyo olieke bokende classe? Bon, biso tokenda classe mais Ido mpe eyela biso kaka to bandoteke mpo na biso mo tovanda mpe awa. Toyebi ke bambiti na bangunza ya basalaka awa. Ok. Donc nde boza wana nde na mama congé nde yango bozobeta mwa frappe na bino olie boke kosala kulu na boprefere bosala na bino oyo. Bon, ya boye eloni epusaki yo idée oyo ya kosala biloko? Ah, ok, soki oza na age nini? Oza na 12 ans. Ya bo oza na age nini? 13 ans. Ah, 12 ans, 13 ans. Ah, ok. Eh, soki oza na classe nini? Yo yaya no? Boza ya na leki? Bacamarade? Ok. Sikoyo botangaka? Oza na classe nini? Huitième. Bongo yayo passe classe nini? Cinquième. Ok. Sikoyo badifficulté nini bokutana yango to bosala bamosala oyo awa na maya? Badifficulté nini bokutana nango? Baproblème nini bokutana nango ntango botekaka babiloko? Ekendaka mpe rapide bi ezalaka ke mona mbongo mpe ekufi bino be ndenge nini? Malembe malembe. Fono eza ya combien ntango bandaki fond na yo? Sikoyo oyeba te ntango osombaki, osombaki ya combien? 2000. Bongo ya oyo osombaki ya combien? Ya 3000. Koso osomba ya 2000 wana, intérêt bozwaka combien? Bénéfique. Boloba mwa makasi mpe boloba ya 5000. Bénéfice ya 7000. Bénéfice ya 7000. Osomba eloko ya 3000, ozwi bénéfice ya 7000. Mais quand même c'est bon, hein? Donc ndenge eza bosombela ngai jus awa, hein? Sikoyo mbongo ata boteka bosalela yango nini? Ya mama moto atinda bino bosala. Ok, bino moko bokosala yango te. Ok, sikoyo ngai mama moto apesa bino 2000 wana mpo boya koteka banini oyo. Yo foni olobi eza na combien? Te wana 8000 wana eza bénéfique kasi. 2000. Ok, yo olobi oyo yo fo mpe obanda na 3000. Ok, boza likama oloba awa bapapa baza bayoka bino, eloni bolobi wana baomona bino. Solo ba mwa volume makasi. Bandeko baolanda bino, olobi nini? Soki ozochaye, il faut ozala courage. Soki ozochaye, olobi nini? Ya yo loba na ye na tena azokanisa. Biso bakisi oyo eza mpe nde moto alakisa biso mpe aloba vraiment so toteki mpe biso mpe tolongola na ye mwa ndambo po so ye te me biso mpe toyeba koteka yango te. Ok. Sikoyo bandeko bazotala bino, boza na mposa bandeko bakotala basunga bino na nini? Parce que bolobi soki bandeko basungi bino na koya koluka bino kaka awa, oza na mposa nini bandeko basunga bino? Ba mwa makasi yaya. Oza na mposa otanga. Ok, oza numero ya telefone? Oza nango te. Ah, ok. Bongo yaya, oza na mposa bandeko baolanda biso baotala biso wana? Oza na mposa classe, à part soki ozo eloko te. Bandeko na ngai, bozomona bana na biso awa bayaka koteka biloko mpona kotia mwa solo ekimisa banyama. Yo soki oza na poto, oza wana onegligaka classe, ozomona classe eza neti molai, oka eza long way na okoka te. Mais tala bana oyo bazoluka ne fixe moto aide bango bakende classe, mais eza na possibilité te. Yo moto ozotala ngai, jeune fille, jeune garçon, il faut okende classe. Banda na biso bango basengi lisungi, basengi lisungi mpo bakende classe. Moto ama amoni bandeko na kokosunga bapeti oyo bango baza batiombo te. Ngai nayaka nanga bakoto, numero ya telefone eza wana, mwa geste, mwa elamba bokoki kopesa bango. So tosi na okenda motuka, borapena na okenda motuka mpe bapolo, ok, na voiture mpe bapolo. Donc oyebi ke oza na mawa, okoki kopesa bana oyo, okoki tina ata liputa, chemise, ata keti mpona kosunga bana na biso. Toza na fondation ya biso Mabi ya Star, toza bela support na bino ya kosunga bana oyo. Bana babola bango kosala bakuluna na bapréféré na bango, bateka na bango oyo bazwa ne fixe 10 francs na bango, ne fixe 20 francs na bango, mpo te balongola bango na babalabala bakuluna. Ya boza soni kama koloba awa bandeko baolanda bino. Hein? Ya il faut loba, loba yaya. Mpe ayebi ozonga na butu eloko mabe ekomeli ngai. Bandeko nanga, boyoki nde mwana alobi, eza mpasi. Alobi ke aza na posa atika mosala oyo, mpamba te mosolo basala yango, basilisa yango ti butu. To baosala yango na butu, bandeko, bakutana mpe na bato mabe. Mwasi moto mosusu aboteli ye mwa 1000 franc na ye, babeti ye lisusu. Yango aza na besoin ke azonga classe. Ndeko, totala ngai ya moto ya mwa bandeko, yo osemaka wapi? Tokokosunga bana oyo ne fise minerval ya pamba. Nayebi ke eza mpe mbongo, me tokoki koyede bana oyo ata na minerval, tozofutela bango minerval, bano bakende classe, tolongola bano na vie ya boye, pamba te avenir na biso eza bana oyo. Ko soki par exemple moto otali video oyo, oza motema ma, tokosunga bana oyo. Ekole eza nango moins cher awa. Ntango mosusu mpe ke chaque fin moko ofuta mosusu 40 dollar, année mobimba ofuta 50 dollar. Na bainformation nazwi ya na Kinshasa, 50 dollar nde mobima mwana atangi. Ko ntango mwana azotanga, baprière boni mwana banosalela yo, pamba te yo na ye boza relation te. Ndeko te mosungi ye, ndeko abozala motema monene te, bakosunga ya bongo. Olobi nini? Loba, mafungola maposa motema na yo. Moto amakosunga, akoki koaider yo. Mabi ya Star ti bakokoya su koluka bino awa na lisungi, bato bakosunga. Soki faut koloba, il faut ozala clé, faut koloba. Soki ozoteka, motongo ozoteka awa, oye tongo tosomba te, mais courage no moto epousse biso ke tosomba. Oyo batiaka yango bo ozoexpliquer biso, epe biso posa ke tosomba. Soki faut fungoma, faut fungwama. Nga mpe naka na mposa atika mosala, parce que baninga totanga na bango 8e, mpo nga na 6 te, me bango bapase 3e, me nga natikali, parce que moyen atangisa biso eza te, po toa mpe bele mosu wana université. Papa faut dépenser mbongo, biso moko mpe oka toa ebele, biso tu toa na classe, me bilo mosusu minerval ekoka te, bavandisa biso baexamen mosusu naosala te. Wana na suka be babimisinga budira mpe yango mpe nasengi natika mosala asunga. Oyebisi Christopher Songo na otala yo. Non, it's okay. Oyebisi papa Christopher Songo, loba papa Christopher, loba eloko olingi papa Christopher Songo aselo yo. Lobaka papa Christopher Songo, nalingi oselanga, bosela ba mongongo makasi. Papa Christopher kosunga. Christopher Songo, nga nayebi natika mosala, moto atangisaka. Yaya, yo loba JCM ya de boss, de boss. JCM de boss, nga mpe nalingi otikisaka mosala, nakota classe na banditanga. Ok, babi Yasmine, petit frère de jeune na kati ya France, bapeti bango oyo. Soki oyede ata na mwa 20, ya mwa 30, minerval ya nini, ma 50 euro, Nzambe alola kozanga te ya kosunga bino. So tosilisi awa, naokende kopesa bino bapolo. Ok, papa moke, merci beaucoup na bandeko balandi biso na kati ya fleuve awa. Bandeko na ngai, tosengi kaka lisungi, bosunga bapeti oyo, ekosala bien makasi mingi, pamba te avenir ya Congo eza bana oyo. Bano bazalaka na mama moko ozala risque, omona okende koteka, omona osisa 0 r 0 wana osisa. Bandeko na ngai, akuta na bakuluna, babendeli suma 1000 franc na ye, babendeli suma mbongo na ye bona boye. Donc biloko eza na ndongo, bosunga bango wakati mpona. Ndeko na nga, awa toza nakanaki te, nabika namoni babana na biso awa, topesa bango mwa bapolo ya yo. Zwa oyo. Merci. Oyo eza monene. Yakutana na. Merci. Eza monene bandeko na ngai, nakanaki te nabaya teke na kokutana na bana na biso oyo. Donc namoni bango kaka awa. Bandeko na ngai mpe baokaba, sozokaba bandeko na ngai, Nzambe akopambola yo. Eza teke oliaka yo moko aya na pesi bona perdre nini. Kaka mona aseni merci combien de fois nakoti mpe Nzambe nongo, nakoza na problème, mona banzambe kanisanga na mai moko boye. Bana mona apesa bango polo, naza mpe na bana bandeko na ngai, me napesi bango te, napesi bango te. Babi merci wana. Na nsima baka Nzambe apambola mama wana, nazwi bénédiction. Donc bénédiction nde eza, bandeko na barachaka yango. Donc il faut kowela bénédiction. Yo ozala kaka te ke ovandi, okangi maboko, omoni ke oye Kinshasa, babana na biso na mawa. Yo moko ozwa enjoy, nini tolobaka, yo moko ozwa enjoy, ozodondwa yo moko, ata te nini bo eza te. Donc bana na biso bango omoni awa phone eza combien? Phone eza combien? Donc eza nango kuta eloko te ke o na planifiaki na oske nasomba ye moko te. Merci beaucoup, bandeko na ngai. Tokota biso ma vers la fin émission na biso. Bandeko na ngai, topesaka, torachaka bapamboli. Nayebi eza facile te, to mpe toza na bavoyage a moto aza na baprogramme na ye, komata kokita. Mais na efisi, so opesa ata 10 francs oyo mwana ameli mai, esale bien. Na efisi, opesa ata 100 francs oyo akoyebakisa mwana commerce na ye, oleka abima akende koyiba. Bandeko na ngai, malamu kuta asala mosala oyo, mais bosunga bana oyo. Ozwi yo distance, mwana moko aza wana, nangi nazwa ye, ofuta ata minerval na nde mobimba, eza au même pas 100 $. Nyonso ezaka ake orache mapamboli. Boyebi suni bato, boyebi te. Donc opusala koto. Nasenga merci nde mama asungi biso. Mabi ya Star TV. Nasenga merci nde Mabi ya Star asungi biso. Tokana kozwa te, tozwa yango. Merci. Bongo yaya. Nasenga merci mama Biya TV ndenge asungi biso na kano tozwela mwana moko boye. Nazwi merci. Ok, ya bongo olobi nini? Natangaki, nazwa biloko. Okala ete mozwi kaka ilo na kosenga na bino, boyibaka te, boyibaka te, pamba te so boyibi, moto akokokanga oyo abeti. So boyibi, eza mpe mabe. Nzambe ami koyiba te. Malamu kutu bosenga, bozala yango te, bosala nini, bosengi. Moto ya mawa soki aza yango, apesi o mpe aza yango te, boleki. Mais boyibaka te, bozoka oye koyiba, eza mpe mapamboli epa Nzambe te. Ok, topesa bango na babai. Merci Mabi ya Star TV. Nasepeli na art osalisaka bati la reine etake motu na yo ozalaka na ye. Apesi merci mine eloko osali mpo na ngai. Nazalaki soki kokata parcel litambo atambola, nakutana na jipe, basoda bakanganga, batunaka kena bafilme, bakata chipe nga, yokata nga nde suki. Bato soki mabaku mabaku afo si babina boye libandi. Mais Mabi ya Star ye na eloko moko ya zekete asali pesi na micho na bareprésentable ya faux. Se bino to bozanga bino na oparticipe na bino, ozala na bino quand même mpona représentable ya micho na baroba po te na kati ado roba nako bako mwa yemea nanga salinga ozanga mpena. Donc obilo biso te biloko mabia na nini na ndako. Loba kaka ololakisa la reine, la reine. En tout cas, vraiment. Nga sikoyo oyo epesaka kana nde bakobengo diable. Yo oza mwana Nzambe, bakobengo diable te. Ebenge bato mosusu na comprendre bango te. Mingi ozobenga nga la reine Sarbati, bamosusu la reine Sarbati, l'âge ya bamama. L'âge ya bamama, ça va, mais diable ndo nde fo olongola yango. Singo mpena otalisa kamba na. Talaka ozaleka la star, babengako diable. Nga akamwe, mais nga namona Nzambe, namona Nzambe na prière mpe na nuit apostolique wana kaka bakamba na nga. Moto babenga na marque na ye, mais mingi abengaka do la star de l'ardivore oyo jibe mpe nabwaka na banzembo naza ya bado ayebi yango. Nafai na Mabi ya Star na kati ya chantier na biso kua bomonaka batese nde ezongala miso to omoni yanga bacoiffe batie bateinture ya fo na miso na perruque ya fo ya Mabi ya Star. Ah, mpe biso babilo biso kolia na chantier, toliaka kitoko nasi dadi. Ozomona kuna biloko ya Mabi ya Star yango oyo, biloko yango soma te na vie nanga te. Mema azoyelanga yebi wali yango talela nga na travers Mabi ya Star miko mofongwa me dadi maleme osopana to na robe to awa mama elinga longwa mpona nsima nanga. Ah, barobe nanga tosala ngai bien, esala nga grandeur ya fo quoi. Tala kaka nakoma mpe na ndako ya dadi kuna, travers robe oyo, plante oyo esala mona deya bado na ngance mpo yango na représentable na oyo ebungaki na oyo ekomi kozonga moke moke. Nzambe apambola Mabi ya Star. Soki azwi ya mingi mbasi so bandi kobakisa petit na reine Sarbati, bayota bosali pantalon nanga na lipapa. Naoyela. Tala kaka. Sikoyo koke obunda na bar te, bakata susu suki. En tout cas natambola esu te. C'est conseil Mabi ya Star ateyanga: oza na bana, yeba kose respecter, koluka bokola bana yo, kotama mbilinga mbilinga te. Nayoka mpe mare na nga, mama asalaka bonzambe ya miso na chanza dadi na vai na nga bia babona mama Elena. Sikoyo ovimbavimba bondeni kuna mona lishete mo obimisaki wana, ngai na kimi lishete ongo eza. Nga asimbaka tu soki ambonjaka na mona batapoto mama na dadi nyonso lukamaka soki eza na toni ana asimisi petite sœur na ngai. Sikoyo lishete wana nde ezobangisa ngai makasi. Te. Ngai na kimi oyebi ntongo okotaki. Kotuna mabi ende esenga mpena so boko e maka ye pose nga plan nini periki na motu. Alalaka nango pembeni ya bandeko. Se o nalongo mopanzi ntongo nafandi boye, nalali na poto na mito ndaka dadi ya na poto libende ya bien fete soki ya mbilinga mbilinga naosa te baenemi bakotelanga profite ngai ntongo baye balelisi napenabekenga trakada nana bango eso babanga bakima bikita mabe paza wana. Donc fe yango mape ato na robe na biso. Ta oyo olala nango kwa ya Bible. Oh, ewa vei na ngai soki titinga mpe oto na bouge ya ngai mpe na bango obukana te. Faut tika mpe babiloko wana, ngai na obetelo nde se te, babiloko faut tika. Te, c'est conseil te. Nga na mosusu etuku wana, en tout cas pene nakoma kose rester na calme, kimia na bana mpe na mwana mpe mopanzi mwana grande sœur dadi mpe ayebi ye Kecha. Kecha olobi nini? Mwasi kitoko. Kecha olobi nini, yaya? Depuis sika dadi, bonjour. Esika zali. Boye bato bazotala, olobi nini? Kecha mwasi kitoko. Kecha olandi kitoko na nga bi, olandi kitoko ya la reine, kitoko ya famille, eh? Olobi nini bato bazotala kasi? Napesi bango kaka bambote ebele bisika bazali. Esili kaka? Esili nango. Ok. Diable olobi nini? Diable nde ezobomanga, nde ezobomisa, ezozikisaka. Monde ya monde internat parce que na sens que ngebengeli nyonso nyonso comprendre wana oloba ya bado nga benga nga Dola Star, Dola Reine, Dola Divor, Dola C. Sikoyo wana benga wana na kabe ya bango, ebengeli na bango ya kozoba Dola Diable. Nga na diable te, nga na mwana Nzambe, na mwana Nzambe quand même. Loba. Namona Nzambe apase mabi ya mpe bayanga mpe delivre na makambo mosusu babiso na mabe na ye kotika ye te, bani na kochange nana mabi ya mpe na kochange mpe comportement mpe ya kovivre, ya kofanda na kati ya quartier, na famille, na baninga, eza mpe quand même bien à partir ya mama Biya Star. Ok, ngani esoki nani makambo wana bakokata ko soki oke na bar, oke obunda na lingo basima so na ye nayoki oyo toyokana te. Na quartier te, bapesa nga bima te, vede aza na ye. Mokolo nayaki ozala ye te, babi obimaki. Te, vraiment bomanga parce que mama kelemi eleki na chantier biso na biso esaleke. Ka mikolo. Ye mama otongatonga nanu mamuka biso na baboda. Bobunda lisu bino kabi boza famille, obundi su ndeni? Biso baza kwiti te, moso omeli boye kompose esalama nango kua. Bino na bino bobundi boswani. So pesi biso bobani mpe kaka chantier na biso tozokana te, eloko te, ata mpe dayebi yango melolenge bisanga na chantier ezala mpe kaka quand même bien, mais soki ezali ekena sike nanga nakoma esu a tele toujours esenga te lokola bana bake kuna ezala na wana mpona sécurité, biloko ya chantier eza na ngo navandi awa mabi ya sita mpe kutanga mpe awa na kati ya base epi nazwi yanga Nzambe. Mais quand même boyokani, bobongisi. Bosongosenga navanda awa te, bozali daya kobongisa courant déjà, mwana aza awa, bango baza kuna, mobeli nga aza awa. Ok, oyebi suni chéri. Sikoyo mpona kolia eloko oyo vraiment dadi baza eloko ndeni mpe nango. Oyo okosala yango, okokokali otie huile, otie huile, matungulu, okalinga, okolia yango na fufu, fufu kwanga, okolia yango na fufu kwanga, lipa, okotia mpe na spaghetti. Napesaki yo otie mpe na spaghetti, mais amona fufu nde ezala bene na moi boye, na mwa pilipili ya yo, obeti yango, mais sebene. Sikoyo mabi ya star, fufu ngo oloba wana mitu eza te ko bafu ya 1000 francs 5 soki kotikela mpe kamba na yo mpoza sécurité ya lipango oyo so nalela na force na banyuma so akoti apona motema na okata yanga mpe okima so na nzala na osala yango te, makala ya 500 fu 1000 francs, masango 1000 francs, 2500 ekokanga po esanga leloko oyo osunga nango oyo. Anga betaka nsima te. Ah, la reine, l'âge ya bamama obeta su tolo ndeni bandeko nanga akomi susu, napesa su mbongo ya fufu, napesa su mbongo ya makala. Anga na okende wana toka mai, yo oyebi kaka. Nasenga te, papa aza te. Ngana toyoka lisusu te. Donc omona nde omona o te masejo esalanga poso me bamisu omoseka nga te. Mabi asta monika mwa pasa etile yango azwi robe na nga peke na nga makita kosala pantalon na nga na mwa lipapa mpe mena nango ti fo elanga. Te na oyela se na yela na oyela. Bosunga oyo bazangi ata miniti oyo ngo azali misoto na ya tensi donga motu mais sikoyo aza peke mwa bien mare alati. Okolasa bango suki nde ezalaki liboso. Nakonga susu. Longola yaya. Ezila mama, tala bolingo babiso batakini aya basi ye bato baza mwa bozwi na bango akolonga chapeau na yo mpo opesa ye boye, amona yango na molungi, amona yango biza ye pete. Me mabi asa mona pota social asenga nafandi bona nazwi surprise mwa boye ya bado oyo nakanaki to pianga na chapeau na wana nazwi napesi alongoli ye alati nga azwi yanga alati yaki aza social na bato akomplexe te, donc aza bien. Nasepeli ndoko nasepe mingi bakosala yango te mpe amisa star moko simple mama, nasepeli nango. Eza na nde suki nozali tozosala so perruque, suki ya la reine ezalaki bomoni bakataki suki na ye, bakendaki baswanaki. Ntango baswani, ale polise azwi bango, amemi bango na nini, na conteneur, amemi nani sous-sept, amemi bango, bakati bango suki. Donc yango tala monaki suki boye, moni oyo chapeau oyo eza ye ya nazwi chapeau oyo oyo ngai alataki yango oyo, yango nalongoli, nakanaki mpe kokóma te, mais te me baza baleki. Donc naolingi na soki bakata ye wana te, soki ezali parce que ezokola te, eza na problème ya mosusu nde babengaka baloto banini, olanda na mosusu traitement ndenge mosusu. Mais ye soki bakataki ye na ndenge eyoma, la reine diable yo wana kombo diabolos. Mwana ogangele mabe abenga bongo te, ye sikoyo ye benga nde mpona bamona na pe esprit lokola mobali, ocomprendre. So mama mpe ezanga mpe na participa mpe so esengi mpe ya nini nga mpe nazala wana, mais na ocorrige ye, abengaka la reine Sarbati, badiable wana abakisa wana amipesa na nkombo na ye, abakisa na nkombo na ye. Eza diable te, eza mwana Nzambe. Même so beaucoup bandeko na ngai, tokoma so na suka naye na kobeta kaka tour ya bino, aleka nanga nabokela bango miso. Voilà, un peu ça. Merci Dadi, vraiment, en tout cas vraiment nazwi ya moke, ozomona nazwi ya moke ya mama, eza moke te mpo nango nayebi te nda mosusu ndeko nanga nazoki te, mais nzela moto mosusu nazwi ya parcelle relation kozala na bato, kozala social ezalaka bien, moto kosunga na vie koyeba te. Nazo na nsima ya Dadi, nazo na nsima pa Dadi nde mwasi ya kuti nga bango za meme moka nde approche nga mpe nozwi ntango sona mwasi ya mikilisi ya poto ya bien te olympique, amelaka vitamine te oyo te ya kobotama moke basombaka te, bato eza recherche na mikili nakeba. Mwaye te. Ok, tokomi na biso na suka, mbala nsima toleka so toyotala bino lisusu. Topesi bino bapapa. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango na ya bino. Ih, nakoka sentiment. Tinga so na yo bakalika mo emotion na penta penta. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soko obosani, okanisi ka biyanga nalingiya mani yakomi kopesanga pasaliwa.